pala tokumanga malembe nazali mama ya bana sabotika na bokolo mokumbi ya taxi de bakadiye milimo ya Mbote balandi émission mibeko nyanzela nazali na 5 ans pamba te bozali ebele pona kolanda numéro ya lelo o ezali kolobela penza nzela ya mai transport na nzela ya mai banzela ezali ebele nzela ya mabele ezali nzela ya mai ezali nzela ya chemin de fer o ya train ezali nzela ya likolo pe ezali lelo penza biso tosepeli na kati ya émission mibeko nyanzela tolobela o etali nzela ya mai. Nzela ya mai ezali kosunga pona transport yango bato basalaka lolenge ebele bazali kotonga ba masuwa bazali ko baliser yango bazali ko gérer yango lolenge na lolenge lelo to penza kati nesika o epa bandeko na biso ya Akonateko bayambi biso po baloba lolenge nini bango bazali ko sala mosala po te lutter contre ba accident na nzela ya mai o ezali moko ya nzela ezali penza na lokumu mingi pe ezali komema développement na kati ya mboka pamba te ba projet ezali ebele po te bato bakota penza na kati ya Congo mosika na kati penza ya Congo ebonge te batambola nini komema bato ti bango mosala na bango maele na bango bati yango penza na nzela ya mai tukolanda bango lolenge nini bazali kosala makati na bango ezali nini tolanda bango na kati ya émission oyo mbote bandeko Mbote mama journaliste tomoni bino boyambi biso kati na siko oyo bolobela biso bino banani moko na bino azali na maloba abanda koloba. Merci maman journaliste totondi bino botondi ndenge boye koluka biso poto solola mai tozali nango na mokolo lelo Akonateko ezali nini Akonateko ezali lisanga ya baya maele ba congolais o basangani o batongaka ba masuwa pe ba barge na kati ya mboka na biso Congo na privé nde na bokuse tobi Akonateko solo penza bopesi mwa sango muke na kati kuna moko na moko alobela balandi ya azali nani pe kombo na nani kombo na ngai ndeko Patu Diki Zeiko Diki nazali président ya association de constructeurs navals du Congo na bokuse tobengaka Akonateko nazali monsieur Guy Vabukwango Bongema secrétaire général ya Akonateko ngai Biancano Lutete Jean-Pierre nazali premier vice-président ya Akonateko ngai nazali ingénieur Fouedi Moksuri Melampiwe nazali inspecteur général na kati ya Akonateko tenga nazali monsieur Ribin Bokinga ingénieur na kati ya Akonateko Kombo papa M16 Soro ingénieur constructeur agent ya association na biso ngai monsieur Mulombi Arthur nazi moko ya inspecteur pe na kata Akonateko ngai ingénieur Bovik nazali membre ya Anapeko Jackson Katembo naza financier pe trésorier na kati ya association moko na moko amilakisi transport fluvial navigation ezali nini bolobela biso penza nzela ya mai yango ndeni tozali na nzela ya mokili tozali na nzela ya likolo tozali pe na nzela ya mai bokobenga yango ezali les biefs to les cours d'eau to banzela ya mai oyo eza kosala ke bangin aquatique ba masuwa ba bake ba barge bongo na bongo ba bwato etambola mena nzela wana tozana na bato moko oyo basalaka nzela biso totonga masuwa bango bakosala nzela ndenge tovandi awa babengi yango poule malebo il faut ezala balisé mais soko moni wana esigne moko ezate donc na kati ya Congo mobimba tozali na loko babengi 3 bief ezali le cours d'eau esika basalaka nzela donc bief ya liboso tobengi yango bief moyenne pona nini bakozwa côté oyo yango ekobanda Kishasa Kisangani bief moyen oyo eza na 1734 km na kati ya bief moyenne nzela ezali komona yango tozana nzela ekenda Kasai tozana nzela oyo eza kokenda Ubangi tozana nzela eza kokenda Lubilange tozana nzela eza kokenda Katembo tozana nzela eza kokenda Kwilu
ainsi de suite, c'est potentiel. Alors, soki banzela wana nyoso ototangi, baleta bongisi yango, nde masuwa biso toza kokenda kosala et kozwa ba accident mingi te. D'où il faut nzela eza malamu pour développement et salima maman. Omoni eloko moko eza na te régression ya développement. Mais à l'époque linga komona mukete masuwa eleki na ba cargaison na yango na misala na yango ndenge za kosala. Mais edi ya quoi? Makambo mosusu toza koloba wa président utaki na Écosse, réchauffement climatique, transition. Et puis toza pe lisusu na makambo rareté ya matériel biso to sala ka musala. Mais moto azali censé ya kosala njela oyo. Na kati ya 3 bief pour expliquer en malam, bief moyenne, bief supérieur et pas iloala ba bandi et puis bief inférieur. Ezali mataditi embouchure. Il faut nzileza. Ndenge ezali awa, ezali te. C'est-à-dire capitaine aza ko naviguer au risque et péril. Nandenge na ye, non, il faut baliser. Balisage ezali nini? Moto akosala balisage babengi kombo na ye régie de voies fluviales. Moto pe akosala balisage na mer kuna régie de voies maritimes. Alors awa tozana na moto akosala balisage nzamba sali mai na yango. Mais mai oyo ezana babisika bangin obiso toza kosala, il faut eleka. Donc il faut moto wana zali habilité ya kosala wana poke musala ya masuwa eleka. Et puis na kati ya balisage okoya kokuta l'état salaki bato babengi ba modificateur. Modificateur yende nani? Commanda ifaza neloko babengi album de navigation matière na ye. Azala lisusu neloko babengi journal de bord matière na ye. Soki azako naviguer akomi na mboka moko na kamata par exemple kwa mutu biembandaka akoki koleka te, il faut azwa moto moko kombo na ye modificateur. Modificateur mosana nini? Yazali censé na chaque secteur ya fleuve yokola 1734 km okokuta na mbandaka na secteur wana ya kobenga albumu na yo. Oyo ezali dépourvu pour le moment avec les capitaines parce que école de navigation ekufa. Donc toza ko former ba capitaine d'ité. Nous avons pris nos propres moyens pour former ba capitaine de wana. Alors école de navigation musana yango a formé bato wana yeba modificateur bazana mutu ya régie soko komi na mbandaka ya kozwa albumu na yo. Okoleka te, il faut pesa ye ayebi ke kolongwa mbandaka Kinshasa kisanga mbandaka c'est 700 km. Maintenant yozo kenda Kisangani. Ye akoloba na yo ke en amont de mbandaka secteur nanga esuki par exemple Lolanga 770 km. Tala boye ezali awa libaye kwe a pointiller yango na kati album. Alors azongiseli yo yango. Yo za ko naviguer capitaine avec instruction modificateur à PCO. Maintenant ça n'existe pas. Oyoki ba accident. Ça n'existe pas même surtout saliba biloko wana ba masuwa mais tala. Soki awa normalement ekoka kozala babu éliminé. Même na butu masuwa eza osa net eza na matadi boma. De bois éliminé. Eza ko benga mais non il y en a pas. Donc balisage ezali moto azali ko sala banzela pote masuwa eleka. Tolandi lolenge bolobi bo expliquer biso transport fluvial, bolobeli biso penza circulation o ezali na nzela na mai pe nini bozali na kosala toyoki yango malamu. Siko totuni pe motuna o azali na maloba alobela biso problème ezali pona o etali ba accident na nzela na mai solution bino bomemi ezali nini? Merci maman journaliste. Ya solo tolobi ba accident trop parce que ba accident so total mingi et uta na nzela ba bannière ya ba engin en métal T et uta mingi na nzela ba engin o mabaya to bengi baleinière. Alors biso pa na biso ezali nini? Totala gitango nyonso bazolelaka batu bakufi accident salami. Mais te kolanda mingi ba accident ezali causé ndenge seja toloba côté mosusu na ba embarcation de fortune o akosalaka bannière ya mabaya. Moto asali bannière mabaya à l'époque bannière mabaya oui ezalaki mais ekokai koleka 150 tonnes, 200 tonnes, 300 tonnes. Il y a aussi 20 tonnes, 30 tonnes, 60 tonnes. Ndenge to momona okunda bandeko balekisi okotala boywana ezali 250 tonnes.
mais ezali de conseiller ba ko sala balinière ya 250 tonnes po yango ezali assemblage nango esala makala mabaya pe ba CT, tandis que biso na auto memi po tolongwa na makama ba accident toye na solution na biso ba balinière métallique auto salaka na métallique à partir de 100 tonnes, 150 à 250 tonnes. Des solutions au memi poto longola makama accident. On a éviter l'accident la plupart des accidents ils ont ça la balinière en bois. La balinière en bois est perméable, c'est-à-dire qu'à tout moment il cote la maille. Tout le monde a tant que temps bolère nous sur moto pompe zo ça les autres benda maille. Kuboka ka maille na nzela nzela, kuboka maille nzela nzela. C'est là qu'on est bien té. Par rapport à la balinière métallique, ce qu'on tient on a maille cote raté. Mais la balinière en bois, tant que ce c'est l'accident le plus ba carling nango carling c'est dire que biloko simbaka au ceinture ya barge ou bien ya balinière ba biloko ne ba sala na mabaye za rappela makasi et puis mingi za ko asuki ba kangisango mingi na ba CT alors ba CT ko bouger facilement mais na balinière métallique soko tani balinière métallique tout ça ba cal c'est dire que cal on attaque cal 1 2 3 ikutoboki eza na facilité ya ko garder yango il peut étanchéter ça ma casse par rapport à balinière en bois, c'est-à-dire que balinière en bois ils ont et puis ça vraiment dans l'étanchéité, c'est-à-dire qu'à tout moment écoute ça va yango to senga na l'état a sali sabiso na ba programme bazana yango ba insérer biso na ba programme wana comme ça biso peut to sali sa l'état, c'est-à-dire que soki l'état simbi biso to ko sala ba balinière on est belé l'état ebinengi na ko kabola ngo na ba armateur ou bazana ba balinière en bois. Comme ça, dans le sens où on a besoin de gouvernement, oui, que ça, c'est le gouvernement. C'est-à-dire que la bannière en bois, vraiment, toujours à tout moment, et boumi batou, 300 personnes bakoufi, basi na bakoufi. Mais et puis moto et puis dans la bannière en bois, il a mélange donc il na marchandise, na batou, na biloko nyoso ba vendre sigamoko. Bazola mapeka ka sigamoko, c'est-à-dire que les a pendant danger makasi. Total la paix, mosala bozali ko sala. Tout que ne pensa na chantier bolakisa nini penza obino bosi ko sala lokola mosala. C'est vrai tozali na kati ya chantier, nzela na biso c'est vrai ezali kaka mokilité, ezali pe mai. Soki tolobi to kota na kati ya transport fluvial, to komonaka makanisi obiso zali nango ko sala ba bateau taxi, to ba bateau courrier, e ko permettre bateau batambola na mai na nzela ba agent obiso to sali nde otozo benga bateau courrier. Wana ezali bateau uniquement kaka pona ba passager. Yango zo même ma passager quelques marchandises pe ya ba passager. Alors yango toza liboso na yango présentation. Bon na otozo mona otozo sa na chantier awa ezali moko ya modèle oto ebisaki bino tozali na balinière métallique. Totali vraiment ba accident mingi ezo ko sala maka ezali causé na balinière en bois. Alors le quoi to moni ke makama ezo sala maka ebele na balinière en bois. Yango to kanisaki makanisi ya ko proposer ba konzi mboka to meka ko sala o ezali na ba nouvelle technologie. Maebiso bana ya mboka ba congolais to salaka to bengango balinière métallique na remplacement na o ya bois ndeti na lelo bozo monaka o to salaka oyo ezali capacité plus ou moins 200 tonnes to kende pe to salaka ba 150 tonnes 100 tonnes 200 tonnes 300 tonnes to salaka nyoso en acier ezali na ba tole ba cornière o to construire pour que to sala agent o mo liboso na biso mais to appelle ba kokoso biloko ngo utabe na mboka bapaya. Biso na tango na kala tozaki na ni na biso ya maluku tozo sala biloko nyonso to mona sidérurgie ya maluku nyonso ezalaki mais lelo ezalaka te to comme na difficulté makasi pona oza biloko oyo mais na makasi ya bana mboka mosusu ya na volonté de bazo chaka ba moyen na bango pour que tokoka komeka ko sala ka biloko bozo mona ka oyo soki toche mo solo vraiment en jeu 60 jours 90 jours eloko ko sila na yango eloko zanga biso kaka makoki yango tozo betaka porte epai na bateau bazala mo eloko baya ba investir na kati ya mai domaine oyo ezali domaine malamu baya ba investir parce que lelo soki o investir na kati eloko ezali investissement moko ya vie po eza ebende to sala eloko monde to moni boye tozala na 12 soudeurs tozala na ba chalimiste tozala na ba chaudronnier tozala na ba contremaître tozala ba ingénieur nyonso to avec ça la melekalo na bureau d'études après avoir ça la bureau d'études nde ba bimisi na chantier ba contremaître chantier bazali ba chef de chantier bazali nde ba exécutaka œuvre oh y compris na bato bazo comprendre bango na tangi ba soudeur ba justeur ba contremaître ba chalimiste
bato nyonso to ande bazoconstitue corps mpona koréalize œuvre bozomonaka tomemi no botala kaka mwa ndambo échantillon oyo ezali totambola tolakisa bino mosusu oyo ezali kilikili bisika tozali tokotambola libongo mobimba mpasi tozali bokomona bagien oyo tozosala na baproposition oyo tozali nango mpona mbula matadi ya mboka na biso oyo ezali bateau courrier ye azali mpona komema bapassager ezali na salle de fête ezali na salle de réunion ezali na bachambre à coucher ezali mpe na basalle oyo bokosala baconférence nde tozosala émission boye tokoke mpe likolo tosala émission ya biso na kati mais lokola nano esili te yoko moi toyambi bino koya libanda mpo botala maye biso tosalaka na kati ya mboka na biso ebeya masuwa barge oyo ememaka marchandise eza na capacité ya 500 tonnes ndenge eza wana construction nango esi esili deja tozozilaka mai lere komata nde toluki moyen ya kokitisa ngo na mai 3 mois esili nango wana biloko nyonso soki ezali sur place oyo eza masuwa tozosala ya de moteur oyo eza ebandeli ti ozomona tozokende oyo bozolanda biso likolo etikali biso bandako na place komanda azalaka awa neti oyo nde tosala yango boye toza déjà na 2 semaines et demie donc neti matériel eza awa donc dans 100 jours ou 110 nde tokoki kolibere déjà eloko ya client oyo nazali technicien constructeur naval en acier donc ndenge bomoni chantier mobimba ndenge balakisi bino biloko oyo esili donc yango ekomi ekita na mai esala mosala kali bati eloko babengi peinture de choix oyo mokolo eloko alingi atia ya pembe akotia grise akosala revêtement intérieur extérieur donc selon goût na ye donc azana ba chambre à coucher ba douche ba salle de bain cuisine le tout balcon donc yango nde elengi ya masuwa yango akanisi awa nde mama ya likambo ozoyoka ba incendie ba dégâts biso totongaka ce qu'on appelle en acier awa tozali susu na bato batongaka en bois eloko oyo ozomona oyo eza kosala ba dégâts mingi parce que bakomisi yango barge parce que ondulation ya mai ndenge yango eza kosala ezobuka libaya compte tenu na mulai na yango pe na munene nango il faut zeloko moko restreinte tonnage limité il faut petit à petit ezala éliminer na ndenge nini na moyen ya en acier les dégâts qui sont là-bas na kati ya baleinier oyokaki moko ezikaki na maluku c'est quoi ndenge bazawan okoki ko mélanger passager na inflammable te ezali ba essence ezali ba mazuti banini mais bakoki ko lamba likolo ya baleinier te soko lambi likolo ya baleinier ndenge yango moni wana bois échauffé ekosala nini incendie bato bazako naviguer à l'insécurité au risque et péril donc c'est l'état qui va prendre des décisions pour na kosala eloko wana nazali constructeur naval, c'est-à-dire que moi différence ezali na baleinière métallique na en bois. Métallique d'abord les tôle. Tôle les makasi ko le kalibaya. Bon, so côté na côté construction, biso na métallique, les na bakal, c'est-à-dire que to diviser na bakal to tchaka ba cloison pour permettre que ata kal moko toboki, mai ko tambola na baleinière mobimate. Mais na baleinière en bois ko monango, soki ba côté timonerie soki ezali, ezali loko na salon lokola couloir mobimba c'est-à-dire que so mai ekoti ezotambola banda na simati na liboso c'est-à-dire loko basala ka kotia mwa likasa kwanga batie mwa babeti basetele na tôle aluminium wana le temps ezwaka poids esala ka flexion c'est-à-dire tant ezwa poids bokotia masangu bafufu esala ka mwa flexion alors la flexion wana soki tout ata libanga tanini yango eprovoka ba accident wana oyo ya biso awa ata otie tonnage na soki koki okomona ngo ezaka ka ngile za rigide par rapport ya baleinière ya bois. Na bengami na kombo ya ingénieur Paul ou pesa baleinière métallique, eza baleinière métallique mais ekokupe ko pousser peso encore à l'ège, c'est pour cela devant ya ngona moto chez moi biloko ba bengi ba poussoir et ko me ma barge ya muke. Tozali na kali ya marchandise, esika ba charger ka marchandise. Moni biso différence na baleinière ya bois na métallique, tozali na kati ya bakal ezali séparés. Ezali séparés. Les alliés cloisonnés. Ceux qui, moi, les tangama et quand ils bossent, étant mon calme mobilisé. Donc, différence de sur un bannière métallique. Na maille total ikuna, tous les poussière, il y a moteur moko, tous les poussière, il y a moteur mi balai, mais au pays ali moko quatre ma poussière au balaki sibino. Na mon sous mon pendu beaucoup mon la kuna, les ali moko ba solution au bandeko. To la sibino na c'est au to bengi baleinière métallique. Au to proposer na gouvernement na remplacement ya ba bannière aux alliés en bois.
bolobi na biso toyoki siko tolingi totuna na mai penza bino bosali penza ba bateau na nombre nini bopesa biso pourcentage ya réalisation ya misala na bino na nzela moko na bino azali na maloba ye penza ya nola. Nous avons fait presque 95% ya ba unité ozo koyela biso biloko na Kisasa. Ezala ba poussière ba barge. Bozali kosala mosala, bozali ko lutter contre ba accident na nzela ya mai. Bosenga na bino ezali nini? Maloba epa na bino. Eloko tozosenga na minute oyo, na mikolo oyo. Eloko ya liboso tozosenga na gouvernement. Basispane d'abord makambo wana ya ba construction à bois. Tozosenga gouvernement a assisté Bisson pe a financé Bisson. Eloko ya liboso asispane nanu makambo wana oya bois. Bato baleli mingi pona makambo ya construction en bois. Et c'est pour l'intérêt de tout le monde. Deuxièmement, va accompagner Bisson dans le financement. Ce qui accompagner Bisson, tout le monde va se retrouver dans le cas de Nîmes. Ce qui est baleinière à bois. Pour moi, ça la fabrication ya baleinière à bois, à kokata banzete combien? Et ce sont des grimes qui pèsent et presque de bonne qualité. Alors, quand il au niveau environnement, pour bosser sanano, donc j'étais mon coso qui a combien de grimes au niveau ya forêt équatoriale. Ça sera quelle perte au niveau de l'environnement? Tout de côté il y a transport. Biloko za nango epele na intérieur. Mais zo zanga ndenge nini ya kokoma kotoyo. Bois aza loko a résistaka na humidité. Or, bazo flotter tout le temps sur l'eau. À cause de combien de temps pour abandonner déjà que c'est détérioré. En plus, ça est un peu chargé belleté parce que c'est limité. En temps, c'est déjà forêt nabissonios. Alors, au niveau du transport, tout le monde a vraiment appelé de s'impliquer dans makambo oyo. Développement ya mbokoyo et que libosote sans fleuve. Poto comme Allemagne aussi d'Afrique, il faut to quand il s'appelle makambo ya fleuve. Parce que makambo ezala transport, ya marchandises qu'on appelle cargo, ça n'existe pas. Ezala na pêche. Pêche tozo kende kuluka solution musika alors que tozana makambo wa ebele. Tozana na ba qualité nyonso. Tozana ba ingénieur oyo batanga au niveau ya Europe, au niveau ya Asie, bazawa, ce sont les mêmes cours qu'on donne. Ba mekabiso ba komona, ils ne seront pas dessus. Bolobi manso. Liloba ya suka ezali nini? Président Yanola. Et lors tozana bosenga kaka et si to komi, to lobi pe belé, to tongi pe belé. Ndenge bandeko baki awa plus de 95% ba unité oyo ezali na kati ba na biso et tongami pa na biso. Tozali na ba fournisseurs nationaux, o ba fournisseurs biso basie. Tozali ba fournisseurs bana mboka, o ba pesa biso ba équipement masuwa, mais tozali pe limité. Bo mekabiso. Tozo senga mokonza mboka boye. Alors biso banganga mayele to fandi na kata soto bi pona ko talisa mokonza mboka tozali na solution. To sengi ebelete ameka biso ta na million moko akomona to kotongela ba bannière métallique akotina EG fatala to salele mosala. Soki apesi biso lokama moko ne na baki million moko de dollars dans 90 jours 100 jours bokomona to kosala ba bannière métallique to pesa pa ba armateur ba sali pe biloko ko uta intérêt e ko yake belé to kolela kanzala te na Kinshasa. Po tozokaka bato bakolobaka Ukraine ekotisi guerre ekotisi chômage Ukraine ekotisi nzala mboka Ukraine eza awa te biso toza Congo tokolia mboka biso sato luka libanda soki mokonza mboka asimbi biso tokolia mbisi kata mboka na biso sato luka la melo to lukaka na Namibie Nairobi tokolia loso sato luka loso ba chinois tokolia banyama nyonso sengeno kata mboka na biso soki mokonza mboka biso papa mokonzi banani oba ko accompagner la mission yango oui c'est vrai bazali kasi biso pe toye lokola moko oyo tolingi to accompagner vision na yo po ete mboka na biso etambola malamu biso tolingo meka biso mokonzi okozala décider komona mai o biso bana mboka tokosalela tozali na makoki ya kosalela o chalitier tozali ya makoki ya kosalela bateau drague tozali na makoki ya kosalela bateau courrier tozali na makoki nyonso tozomona tozala ba projet papa tozala ba projet ya kosala taxi kolongwa malukuti na Gombe tozala ba projet na mesa
peut-être ba taxi transport comme il passe dans nzela mokili total na nzela mai tata okomona ke makambo ya transport passe na aussi là to sera ki mokonza mboka to komela ki ba pesa biso ba epava ba transco to sala ngo ba taxi ya mai to zuka ba Caracas kara ya transco to sali ba coque to tiango na mai tambola kezo ka ba to maluku ti na Gombe okomona embouteillage ezalate ezalo ko la domo ya chef de l'état sali mais biso to porter garanto sala mokonzi biloko no fele après ça biso ka ba moyen ba pas va transco e kufa après ça biso to sala ngo ba taxi ya mai to peut se chantier pas mokonzi to mo la paix oui mokonzi na biso azali mosape to salama ndelo to sempa mokonzi yango wana ezala kana briote yeba kolengela sofele kumanga malembe sofele ya motuka oyo batela mibeko ya leta et en plus bapieto mpe bazali kotambolama vula oyo ebetaki lobima etondi banzela nyonso twandila malembe okosopela bato ya makoloma ya mvula okobebisa bango bilamba bino jamais botelemaka mpona kosenga pardon na pieto tokopesa savon asokola bilamba yo bebisi toujours presse bokomisi mituka lokola mpepo modele asala motuka yango moko eboma ye longwa ata okoma ata na destination olie kozala presse na nzela tina te kichoso etonda mituka okoya kotuta moninga pe lisusu tozali bato bamarchandise ete omilimbo ya bato yo memi twendila malembe kisela te bawela na mwalombango basuka se na makamai kisela te bawela na mwalombango basuka se na makamai midi ebeti bana kelasi bakoleka canga na banzela basusu kokota basusu kozonga ndako twendila malembe otalaka liboso pe rétroviseur tala pe à gauche à droite chauffeur obanga makambo zala pe ata na courtoisie routière motuka oyo ekolaki na voisin na yo ya pembeni azalaki receveur akombi lokola yo mpe ozalaka alakisa yo kokumba kodetela ruta ebaka te atika yo nerere ya kozanga koyeba basinyo tout le temps bakangaka yo na baroulage na nzela twendila malembe kisela te bawela na mwalombango basuka se na makamai kisela te bawela na mwalombango basuka se na makamai. Et c'est comme on dit en français, la priorité n'est pas la sécurité, même pas l'assurance, cher ami. Salangele, Pilamosikeba. Bolandi manso esili koleka na o etali penza nzela ya mai nini makanisi bandeko bazali nango pona ko lutter contre ba accident boyoka kasango embarcation moko eziki moto bato bakufi na biloko ezalaka chiffre mokete ezalaka ba 300 ba 200 ba 100 na biloko na kati ezali pasi kasi bango likanisi bazu ya kosala mosala pour ko appuyer pour ko soutenir vision tata mokonzi pour ko soutenir ekolo pour te développement ya transport na nzela mai et comme kitoko pour te embouteillage na kati na nzela esila na banza moko na moko yoki biso na bino tokutani mbala sima na numéro mosusu na kati émission Mibeko Mianzela. Sofele bala to kumanga malembe na zali mama